Grand de God apesanga mpe na mwana ML Mercedes yango comprendre. Donc naye suni eloko wana moke wana omona ya bleu yango. Donc voilà, bango bakala tokobeta te. Moto akaba 18 G, patron na nga, père na nga, na voyageaka na ye, navandaka na hotel moko. Navanda, navanda, navanda dida biso bango. Donc navanda grâce taka besenga nde témoin. Tuna. Edi Madiata alaki me ye na na première classe. Tunaka Edi Badiata, tuna besenga nde navanda na mpe tabada Fally Ipupa, ngai na honorable biso tuna first class. Biso bango na nsima na place ekongo. Imagine les dégâts. Olobari. Nakutana na bato na Tomona ngo Ethiopie. normal. Navandaka, nazalaka na business na salle de VIP. Touti Guinée. Mais nani sikoyo na baporte parole oyo respectaka? Te, na respectaka bango te. J'ai beaucoup de respect envers bango, comprendre, mais baza niveau ta badidie siko 32 avec Koffi Olomide apeya bamapango, comprendre, alataka baversas oyo oyo eza babiloko ya baclip, comprendre. Papa na Keren Siku, Antony Siku, bato tu bayebi. En plus tokenda na ye sikoyo avion moko, collègue d'avion. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était là Merveille Rambo. Ben, message à Souka, parce que l'on a moni bazo futa. Est-ce que ba futa fait à Souka, Merveille Rambo? Yango wana. Yango omoni biso toye sur testo, nanga ti testo, batesto eza. Donc toye kobenda makambo. Donc biso ezaka chaque fin d'année, olataka te. Yango omoni bamisia quartier te, bakala ta bamisia batamboka na bakara boye, gite wana bakara boye, so kata taka misia loko bebe bebe gite wana Genève. Te, kozwa bord, ozwaka bord na ye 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 wana. Ye wana ta musicien lokwa patron wana lupango. Ya Blanchard yango kuna liboso. Akaba ba 200 $, ba 300 $, ta musicien kuna yebisanga si Premier ministre. Premier ministre Ebaye Philippe Edouard. Bébé J3. Voilà. Bonjour. Bonjour. Lelo na Congo, bato ebele bayebi otika poto ya pakwata. Est-ce que se retrouvera pe na moke? Oui, ça fait combien de temps naza? 4 ans. Parce que boule moto 4 ans atika mikili. Mais collection so ebimi na zwa yango. Bilamba tu oyo oyebi. Soki ebimi collection nga na zwa. Nabenga. Ba biso ozwi salaire, toza na testo te, okokota te. Ici c'est Mont Fleury. Donc ozwaki yo oza na testo na yo. Eh? Yango ya mokonzi biso ozwaka. Hein? Toko filma ngo. Ah. Dans la montagne, donc animateur azwaka salaire, ye ozwaka ngo zelanga samedi tokoyoka. Ebele balobaka lobaka trop ke non, banini banini, Quartier Latin boye boye. Bino mona GR33 oyo na kombo na salaire. Bébé J3, rumeur na biso ya monene, salaire nayebi kozwaka yango. Message no olobaka bana poto to mosusu bamona Quartier Latin efutaka te. Non, Quartier Latin mefutaka. Nayebisa bato tu oyo balingaka Quartier Latin, boyebaki ama bafutaka oyo. Est ce que awa yo ye, est ce que yo mpe ozwaki testo message mpona salaire? Biso basongisongi. Biso vraiment. Toza na premier ministre. Momoni ezalaka bien so mokonzi ayebi yo na kombo. Biso tolobaka bongo, cestadi biso penake mokonzi ayebi yo na kombo, donc nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kaka. E, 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 e. Mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na baagence esili ye. Agence Koliko fret aérienne et maritime, spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse, ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie, moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na bayebanso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéens. 93 420 Villepinte. Contactez Colico au plus 33 7 6 0 0 5 4 8 8 0. Agence Colico, le sérieux dans les affaires. Congo Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous sur notre chaîne Congo Cinéma TV. Voilà, mesdames et messieurs, je suis là, Mathieu Bonchi, en direct euh, de Montfleury. Et grâce à Elenga Congo et pourquoi pas RTVS, donc je suis en direct. Lobito Fetaki, avec tout le monde, il y a qui merci, il y a remerciement, il y a grand Mopao, mais lelo sous je suis là en direct à Montfleury. Donc bon, on a tous les artistes et lelo tokolakisa bino en exclusivité ndenge nini nani azwaka salaire pa ya Quadra Kora parce que lelo bato ebele bakoya awa ba bebe J3 ba Merveille Rambo bato ebele mais faut tosola mpe na Merveille Rambo parce que bato ebele balo bazwa carte mais je suis là nazomone bien kara bien makambo tout ya bien donc eh, avant de commencer je salue Landu Muzinga euh, le prêtre des prêtres na reine donc Landu Muzinga na reine donc napesi merci à Deborah Bofando ya Matu Idole merci à Tabitha Dorcas donc Tabitha Mbongo na Paris merci à Chichi Chibola mwana poto ya solo merci à Jordi Samba vieux na nga Molido Mapuya là je suis avec Merveille Rambo dans la voix autorisée de mon frère Mokonzi Merveille Rambo boni Très bien, ndeko na ngai, par la grâce de Dieu. Je salue l'inoxydable de Grand Mopao, propriétaire à Palais. Donc, euh, donc le vieux relaxé quoi. Esiki bato tu bazotala biso ba intervention biso bambote ebele particulièrement hein, vie na nga Landu Muzinga. Landu Muzinga vie na biso donc. Eh. Donc mikolo biso tout ozalaka o oh, Paris ozalaka biso tokutana na Beauty West. Ouais, ouais. Hein, na avenue de la Fougère wana donc 183 maquillage, pédicure, manicure donc nyonso bolingaka mpona soin de visage sans hydroquinone avec ye moko mama na biso liste Prost. Donc voilà tokutana na Beauty West napesi mpe bato tout bavenaka batutu roba batutu en fait batutu baza occasion otalanga bango. Bon, Merveille Rambo, bilan nano ya boulot ezoki ebona. Pepele, donc euh, très à l'aise omoni biso chaque jour totravaille tozalaki na eloko mosa nzambe lelo mbala moko donc na moko abengi biso donc comme d'habitude donc bato to bayebi bato bazwaka salaire rien à dire voilà quoi donc merci le grand mopao donc rien à dire. Bato ebele babi Merveille Rambo azwa carte wana tokosola yango après mais mwa lisu tolekaka wana ozwa carte parmi bakombo basitaki e ogangaki mwa trop mais na suka nango milelo na milelo réponse nini opesa bango lelo? Kaka nazwa grand de God apesanga te na moko ML Mercedes yango comprendre donc naye suni eloko wana moke wana bomona ya bleu yango donc voilà bango bakaka tokobeta te moto akaba 18 g patron na nga père na nga na voyagaka na ye navandaka na hotel moko ye soki azwi suite azolaka nga zikambo vip kote moko boye comprendre abekisaka nga donc voilà père na nga le grand mopao donc voilà bango bakaka tokobeta yango te Mais bato nde bazwa temps bayoka élégance. Mona minute oyo toa na matanga tout d'abord encore une fois comme je les avais dit nos condoléances nos sincères condoléances à la grande famille musicale de OK Jazz et la famille biologique de papa na biso Lutumba Simaro atiki biso. Omonaki le grand moko asalaki mwa hommage akandaki akanda hommage bien fakeli akanda hommage ebele na papa na biso l'artiste hein, sculpteur, vraiment sculpteur. Sculpteur, ouais. Donc l'artiste sculpteur qui s'appelle Papa Liolo. Asala biso ke parfois, asala ba ça, donc ba blog belé belé, voilà ba bazo attend donc atiki pe biso. Nous sommes na deuil, nous na deuil mais ba ndeko na biso déjà ba banda wana en attendant ba deuil bozo attend oyoka élégance parce que le grand mopao le maître de la rumba fait le monde. Ba biso ba nzembo eza ba succès ba nzembo. Oh. Ya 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 ba deux mois. Bato to basalaka basikisa omona babimisi barumba omonaka demo elimo nzongo biso elengi te me bato bozwa ta banda totya lidor liboso batya lidor nayebi kooblige sala donc osanti ke nzembo esilaka te source nango awa patron moto areflechissance nzembo ya matière ya congo ya afrique ya barumba donc le maître de maître le grand mopao oyo asala bakini babengisi bafali. Basala basoleil baking, oyo asala bahonorable sudileke, oyo asala baferegola, oyo asala bato tout. Donc voilà, na ndenge ya makambo ya musique ya rumba, maître le grand mopo abimisi nzembo na bino wana, bozwa temps yoka ngo élégance. Donc clip nango mpe kasi iTunes, bokende Angelou Central Ndux aza wana, boclique clique. Donc voilà. Mais par rapport à actualité, yo actualité eza ebele lelo. So totala le grand Mopao e oyo asala mpona vie na yo, boyebisi. Merci, chaque fois je le dis, merci, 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 parce que lelo nakoma responsable, mpo nazalaka responsable te, nazalaka moto responsable, c'est-à-dire naza, je prends acte des engagements oyo nasukisango. Donc chaque fin du mois naa na bato oyo batelelaka nga, oyo nafutaka, mpe naa na bandako oyo nafutaka. Donc voilà, naa na vie oyo namenaka na ekoma mpasi mpo na nga. Kofi apesanga un gain de savoir moi, ekoma mpasi na nga ke baescroquer nga. Na kala j'étais facile okomanipuler nga, mais lelo kovanda na ye simoteli koyiba mayele na ye. Donc je suis vraiment un homme bien fait nde ezalaka wana. Donc voilà, koyeba kotambola na vie, koyeba kose discipliner, kozala toujours apte sur le grand Mopao. Donc voilà, kozala mpe na mwa vie moko ya bien. Donc moi bien, moi bien na route par rapport à bamasa na ngai pene nazalaka na bango. Donc voilà, alongolanga complexe, akutanaka na bamikonzi Afrique mobimba, bahotel to ya luxe nalala, nakota bandako nakokota te, namona makambo nakomona te, namona basero nakomona te, baadopte nga mpa bato bakoka baadopte nga te. Donc à tout ça je le dis merci, mais il y a aussi des épines. Oh. Voilà, vie nyonso ezalaka na fleur fleur te, baépine mpe ali. Donc voilà, mais soki bato batalaka bolamu eleki ebele, parce que tokoloba le grand Mopao aza moto aza na bolamu ebele, aza mpe na mabe na ye, mpo aza parfait te. Donc biso soki totalaka kote bolamu nde eleki ebele, yango moni ti lelo tozomérite kozala toujours na ye. Voilà, merci beaucoup. Mais eza bato mosusu, ntango otala na boulot na yo lelo, obangaka nani na boulot na yo bosalaka ki porte parole, baorchestre eza ebele, nani mpe envie yango na nga mpe funa oma lokola bo? Bon, nga lelo ma nabangaka motu te. Ah? Eza sans complexe. So otuni bango wana, bayebi soki ye bamisu babene na nga, bapecho abangaka motu te, parce que naza lokola na rattrapa bango. Po bato mosusu ifale baapprouve mokili, batambola na bacar, efale bakei poto. Toi, tous les porte parole oyo batambola na bacar, oyo baporte parole oyo bango nde nakotanga kombo, ezi Roger Ngando, Sankara, voilà. Roger Ngando. Sankara. Donc bango mpo batambola na bacar de luxe, fale bakende na poto po bayo approuve biso. Ya solo. Voilà, mais nga soki nakenda poto, nazo baplan na tuna kina mpe place nga navandaka. Bango, bango tu nayebi te, moko avandaka na gebe aza te, basukaka babandal, baza bakote kuna rekile. Nga navandaka tout mpe na mokonzi. Bango bayebana. Te, me ngai oyo oyambi nga ti mpo nayebana ti, koyambi nga mpo nayebana, soki koyebana na nani? Nga Afrique entière bakontrola yango na maboko. Donc voilà, bazalaka na baeto, bamisusu wana nde baza na eto, ayebi kombo na ye, eto ayebi nga kombo na nga, je m'appelle Amiyu, tozala na bango na Abidjan, comprendre. Donc nakotanga te, nazala na ba Alpha Condé, baplus grand, wana baprésident, nazala na grand pote Sasu, na Davido Masala nga to tosala clip na grand pote Agbada na Nigeria. So imagine Davido Masala nga, apesaka nga babilamba na babilamba mosusu Davido apesanga, comprendre. Donc bango wana na baa na niveau te, bon, baa na niveau, mais na makambo oyo. Oyebi kende malamu soki touta Abidjan, tozoya ye boss pickup tout première classe, biso tout nsima. Navanda, navanda, navanda dida biso bango, donc navanda grâce taka. Besengane témoin. Tuna. Alaki me ye na na première classe. Tunaka Edi Badiata, tuna Besengane, navanda napeta gbada Fally Ipupa, ngai na honorable, biso tuna first class, bango na nsima na place économique. Imaginez les dégâts. Nakutana na bato na Éthiopie, navandaka nazalaka na business na salle de VIP. Mais nani sikoyo na baporte parole oyo respectaka? Te, na respectaka bango tout, j'ai beaucoup de respect envers bango, comprendre. Mais baza niveau ta badidie siko 32 avec Kofi Olomide, apeya bamapango, comprendre, alataka baversas oyo oyo eza babiloko ya baclip, comprendre. Papa na Keren siko, Antony siko, bato tu bayebi. En plus tokenda na ye sikoyo avion moko, collègue d'avion. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était là Merveille Rambo. Mais message à Souka, parce que l'on a moni bazo futa. Est-ce que bafuta ya solo, Merveille Rambo? Yango omoni biso toyesi testo, nanga ti testo, batesto eza, donc toyei kobenda makambo. Donc biso ezala chaque fin du mois, erataka te. Yango omoni ba musicien quartier te bakala ta ba musicien batambola na bakara boye jite wana bakara boye so kata taka musicien loko bebe bebe jite wana Genève te kozwa bord ozwaka bord na ye na ye ye wana ta musicien lokola patron wana lupango ya blanchard yango kuna liboso akaba ba 200 dollars ba 300 dollars ta musicien yebisanga si premier ministre premier ministre ebaye Philippe Edouard bebe J3 Voilà. bonjour bonjour lelo na Congo bato ebele bayebi otika poto ya pakwada est ose retrouvaka mpe na moke. Oui, ça fait combien de temps naza 4 ans. Parce que boule moto 4 ans atika mikili. Mais collection so ebimi na zwa yango. Bilamba tout oyo oyebi soki ebimi collection nga na zwa. Nabengaka alo ndeni bomona pièce wana ah ok. Ta Gucci. Bon. Ofutamaka bien, makambo tout bien. Bon, so nalobi ke naza le meilleur salarié orchestre même soki oloba moni olobi boye mais ce qui est sûr c'est que même soki bafuti nga mais mbongo bafuti nga ekopermettre nga mpe nafuta bato. Voilà. Oh. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, merci à tout le monde Batala Rabiso à suivre parce que toujours c'est là-bas soit pena mbongo. Tomona yango nde makambo eyalaka TV eza radio te. Merci à Tracy Mbelenga Pro, merci à Lenga Congo et merci à Karine Sita la patrona, merci à la ravissante Tania Ngomo, Mathieu Boncher en direct de Montfleury. À suivre. Toza awa donc sur invitation mokonzi lobi tozalaki na messe tosepelisaki bato donc lelo mokonzi abengi biso quoi donc voilà toza omona équipe complet toza auditorat musique congolaise donc ba J3 baali wana ba monsieur J-Love guitariste endiablé baza na Zizumbax chanteur par excellence donc Par rapport aux actualités, tant que Marvel Rambo Molobeli, à part événement hier, Maramuni eza lisusu. Ouais, actualité eza voyage bientôt tozo déverrouiller C'est la bon poto efongami. poto kutu koloba te donc ezalaki slogan te bientôt nous serons en Europe quoi. Donc voilà, en plus Afrique tozo contrôler lisusu donc babengi bengi biso kala to tozokendakenda tosepelisa ba Rwandais tosepelisa ba Angolais pas plus tozozonga donc voilà ba production eza mwa ebele ebele avec le temps tokoloba mais eloko eza important na minute oyo allez sur iTunes l'élégance hein la chanson élégance oyo lelo tosali clip nango donc bato bokeka na iTunes wana bosomba donc voilà omona qualité ya clip. Le plus fort a frappé, le grand Mopao, le maître de la musique congolaise a frappé très fort. Donc deux fois, tiens, nayebisi bino, bato tout bolingaka le grand Mopao, donc allez-y acheter, écoutez l'élégance. Hein? Ah, elindalala. Quel wana élégance wana, mwa eloko mwa élégance. Yeah, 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 yeah. Kotikaka kosilika je t'aime. Yotika kominyolanga je t'aime. Yotika kolelisanga je t'aime. C'est-à-dire bato bakeka na Haïti nde ami alobi. Moi c'est Sprada Izombax Binanana donc chanteur par excellence. Toloba mingi te bato bobomba bana bino parce que les gens arrivent. C'est-à-dire toloba mingi te bino mo boyebi nde tomesana kosepelisa bino donc nous c'est plus le travail. Est-ce que ah yo ye, est-ce que yo pe ozwaki testo message pour na salaire? Biso basongisongi Orevese biso vraiment. c'est-à-dire toza na premier ministre ezalaka biso mokonzi ayebi yo na kombo biso tolobaka bongo c'est-à-dire biso penake mokonzi ayebi yo na kombo donc voilà rien à dire. J3, ouais. Bonne Bassa. Bien, bien, bien. Ça va. Donc hier, tozalaki na événement oyo esepelisaki bato mobimba. Lelo toyokutana siko à domicile. Un mot par rapport ya yo oza na kati ya liste bamisusu baza na liste ya lelo. Ya lelo. Bon, nous epa mokonzi bayaka pamba pamba te. Je pense que bato bakenda oya soza na rendez-vous na le président chef de l'état chef de l'état te oya te donc biso toyaka selon texto orchestre salaire mais micro to fêter élégance donc eloko wana Totikaka kosilika je t'aime, totika kolelisanga je t'aime, yotika kominyolanga je t'aime. Donc voilà quoi. Blague. Ah, soki babengi yo te oya te quoi. Ah, soki babengi yo te oya te donc faut pena ozwa appel. C'est pas mokonzi toye boye donc voilà. Donc nimo bomona sacré donc biso sanza so esili faut futa palais, faut kota provision, faut zala soin taibo, nous omoni boye donc nayebi te quoi. Entre temps pe Nayebi te quoi, donc kolobela trop pasi. Merci beaucoup. Ouais. Ba biso ozwi salaire toza na testo to kokota te. Ici c'est mon fleuri. Donc euh, ozwaki yo oza na testo na yo. Hein? Yango ya mokonzi biso ozwaka. Hein? Tata filma ngo. Dans la montagne, donc animateur azwaka salaire. Ye ozwaka ngo. C'est là samedi. JR J3 33 boni babi ozwi salaire est ce que esalaka bien ntango osalaka boulot mpo ozwi la euh, bon normalement normalement donc wana lifuti ya boulot quoi merci toujours na quadra coraman parce que ebele balobaka lobaka trop que non banini banini quartier latin boye boye Bebe J3 mais bato ebele bafani na yo baotalo na poto nayebi te bazela nini eloko ekozwa drumer na biso ya monene salaire nayebi kozwaka yango message nini olobaka bana poto ntango mosusu bamona quartier la te efutaka te non quartier latin mefutaka nayebisa bato tout eh, oyo balingaka quartier latin Bibaki ah ma bafutaka hmm. oyo futi nga vraiment salaire na nga ya koloba kutu eza te awa vraiment makambo ezalakabakomi kombo na ngai biso olobaka trop te papa donc kala te bosepela makambo mabe eza quartier latin mokili mobimba ya koloba trop eza te na kati ya kawele bana mikili tu bana mikili nasengi bino bozala mpe patient mpo album na biso ezoya kala mingi te bozala calme tomona mpe suka na nzembo ya 33 titre yango eza docteur love donc bonjour Clérisse suka na championnat donc wana Clérisse obila mambo etali napesi mbote na Djibril Mpaka sans oublier vieux na ngai euh, Baba Bakajika Baba Bakajika sans oublier euh, ya John Nzongo ya John Nzongo mwana nzili ya ntongo ya solo obisero atindelaka nga kaka ba ba 1000 ba 1000 Merci beaucoup. Mathieu Bonche. Ouais. tomoni enveloppe te ondi ozwi te ozwa te Mathieu oyo comprendre donc banga pasi donc oyo eza quartier Mathieu Bonche donc ouais, merci merveille rambo tomona enveloppe bj3 namoni enveloppe te ouais, tomona oyo eza quartier latin en exclusivité donc elengi ya congo voilà au quartier latin tala kombo la montagne azwaka salaire animateur azwaka salaire na orchestre donc blague ti mingi yango ya te quartier latin yango ah makambo ezalaka nango bien omoni bato balobaka lobaka wana nayebi te boye bavanda nano batika biso kozalazala na biso na kombo loso moi batio na kombo boye esili esengo mokonzi ayebi na kombo na merci beaucoup kombo kombo yango donc soliste azwaka salaire na orchestre ozo comprendre ouais donc soliste oyo afutamaka chaque fin de mois ye mokonzi il faut yeba kombo na yo selon les normes donc voilà komona bato tout baza texto salaire voilà batikaka mpe biso mpe awa donc voilà vraiment c'est moi Olivier Mbonda double Mbonda yoka Mbonda toi c'est ça eza le seul orchestre oyo ah ba 18 orchestre mosusu efutaka yango bato nakendaki baorchestre mosusu namonaki yango bafutaka bato ngai Olivier Mbonda babeta collège de noble lelo quartier latin beta betoile d'état babrakatabra biso mpe esala biso bien mope oyo mokonzi biso tozwaka salaire bino bozwaka te kaka manga bofingaka mopao wani mama biso tozwaka salaire yango oyo talaka biso donc biso mpena tozwaka donc mingi akoloba kutu ya te talaka mopao mokonzi agbada donc pretre biso ozwaka na biso epesa bino zuwa te ya boulot mpe eza te oyaka mama ozwi salaire a ah, boulot so oza na boulot nde ozwi salaire so oza na boulot te zero eh? C'est bon. Voilà, mesdames et messieurs, ndeka tozomona en direct ya Montfleury. Merci na Elengi ya Congo, merci à Tracy Mbelenga Pro, merci na ba fans tout batalaka biso donc tozo travailler par rapport à boulot na biso et moni yango vraiment bazwaka salaire pause. Kelly Odia, Waka Basse, Waka Basse, chérie na biso, Waka Basse, Bayaya Swag, Waka Basse, Waka Basse. Hello, ouais, ça y est, la grande famille, c'est bien moi toujours la famille Legacy. Tous abonnés, biso nyonso, la organisation, na bino toza mpona bino yango mpe eza mpona biso baartiste eza mingimingi mpona bino bozwaka banouvelle na biso bamakambo tu la congolisation wana donc makambo nyonso ebandaka na wani donc ka moko ka yango wana tozala wana otonganga nga mpe natonga yo seke totongana alebisu baye banzele bajo nalobi bobwaka base ya important la congolisation wana. Bwaka base, bwaka base, eh, bwaka base, Lido VIP, bwaka base. Vanessa Maloba, pesaka fechao, e fechao, ningisa fechao, e fechao, ale simbaka fechao, e fechao. Vamos dançar na trás, dançar na trás, dançar na trás, eh. Vamos dançar no rabo, dançar no rabo, dançar no rabo, eh. Berton Tibala, atonganga, nga pe natonga ye, seke totongana, allez bisous. Bino nyonso. Un mot na grand mopao. Bon, merci beaucoup. Omoni nga nasepeleka mikono alobaka eloko moko ve na nga Dede Mopasa alobaki eloko moko alobi ke Lutumba akufi mais totika na Lutumba mibale c'est Koffi Olomide. Quartier latin ezalaka entreprise, ezalaka entreprise oyo ezalaka na société, eza na administration oyo musicien tout par mois akokozwa engagement ya loyer akofuta sans problème. Donc euh, merci na ye, Nzambe apesa ye lisusu temps. Moi Lutumba akei na 81 ans, nous on demande encore 100 ans pour Koffi Olomide parce que déjà liboso na ye Koffi a encore 40 ans d'expérience encore ya mosala. Donc Nzambe apesa ye temps na oyo azosala mpo na jeunesse ya Congo na biso. Elobi na messe Koffi Olomide abayiki alimbisi bato tout na baoyo basalaka ye mabe na baoyo bakosela ye apardonne bango. Donc euh, esengo eza ma ya mingi ko. Merci beaucoup. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.